accompagnement. Base grand frère leve ya ye mofenike ye pa kufa. Grand frère nobeta base yango yemba mpe deuxième fois. Ndalaki Tozi Nkonga na Tozi Nkonga na Kolono ezalaki Grand César Nzuzi Ndaza mosili Kimalongo na Kibokolo. Ye nde tozalaki lead vocal ya ndalo yemba. Ndalaki kolanda na koyemba ezalaki Mayaula Edouard ye mpe alaki mosidamba ye mpe akufa. Bon, na nsima kuna ndala kobeta mbunda alaki pauvre deka ye mpe akufa. Nani lisusu drum ya petit moko boye ye mpe akufa na Angola na ntango ya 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 guerre osali kosala na ye po bango bakotaka Angola na pele bwana Yani mukono no kabele yani una kono no Fekela ngo musaba répétition ba répétition ba répétition kamba bili nanga kintindu ngage kila kono. Quer dizer, a mensagem que tinham feito, já temos alguém que fez parte do Konono. Então, ele tinha feito, está a nos contar. O resto vamos contar a todo o povo, o mundo inteiro. Franchement, Konono, omoni eyaki orchestre moko valeur, mais Konono zongo valeur. Konono ezongisa valeur mpo na mboka oyo awa na poto Konono bima meilleure musique na 2005, meilleure musique ya mokili. Tango ifweni situtete lyo ya muri Konono. Baya babeta na Royal Royal Hall, basala tour du monde, babeta ba monde bomba, babeta ba concert wana avant vie bikele. Donc bakobeta accompagnement ti ntango makambo ekomi minene, bazombo mpe bazali bato ya mbongo toyina sasa ya bazombo ya mbongo. Soki matanga babengisi Konono wana, kuna abengisi Konono, ye kuna abengisi Konono, ye abengisi Konono, okobeta pana koyoka bwana ndenge wana. Ezali bon, pourquoi tozosala boye? Ezosala biso ba soki tobeti pa Edouard te, tata Edouard te, opa tata Manuel asiliki. Alors tokambolongo de parti wana, nga nakomi soliste. Avant Konono kamona nga déjà nakomi soliste. Omoni, musique eza vraiment compliqué. Accompagnement na solo bayi na nzela moko. Ntango nakomi accompagnateur, vieux mingi ayaki na bana ne obi, ye bakufa, ye mpa na accompagnateur. Petit Jean aza na Luanda, ye mpe azaka accompagnateur, mais bazali na niveau nga na obetela ngo te. Zwa ye ndenge yo mwana obeta accompagnement, olongoli ye motu mosusu tia na beta, c'est-à-dire likambo esali eza bolingo oyo vianga na opesa ngai na mosala wana nasala ngo bien. Alongoli ogi, alongoli petit Jean, nga nakobeta accompagnement. Bajean bana yango baso musique te, bongi bango. Ntango kono ekabwana, sikoyo petit Jean ekozonga, ayebisi petit Jean: yo compagnie kaka Makiadi, Makiadi abeta solo. Toujours bachanteur, oncle na nga mo na moment na biso ayembaka mpe na Konono, aza na Lwanda. Toforme deuxième Konono parce que koma kaka mpe ebele. Toforme deuxième Konono, bamosusu bobeta Lingwala, bamosusu bobeta na Kinshasa, ntango mosusu bobeta na Ngingili, bamosusu na Makala, kaka ndenge wana natambola to baba Kongo nayebi yango banda ebandeki suka na Konono. Omona ti naye kokata classe, papa na biso akoti Angola 75, amemi biso, avuzi biso nano na 75 wana. Ntango yekola, tokende Angola, tokomi Angola na Makela wana, indépendance na biso te. Musique na biso, papa na biso amemi biso. Premier jour nakoma na Makela, ozomona lala te, kolia na olela na 75 avant indépendant. Naye koyebisa koko na biso moko banda kosala na quartier ya Makela Zongo, nayebisa: yebisa papa nga na naza ready te ya oya, naza ready te ya kokota na Ngola, ya kovanda na Ngola. Ayesi papa na biso aza ready te, azomba ticket na ye, azomba. Réponse papa na biso apesa yango wana: naye na mbongo te. Biso papa wana mbongo te, nakozwa misuni misato ya Prakasa, nateka yango ya ticket, nazonga na Ngola. Ndenge na Ngola nyama na 75 totika nyama biso tolia te. Kisasa me tolia na Ngola te. Abi na nga so ozwi misuni ya Prakasa, oteka misato, ozokoti ndongo na vi na yo, okozongisa yango. So okoli, okomosala mbongo, ozongisa yango. Nayebise: d'accord, boponi olinga te. Papa, d'abord toza ovanda vi na Makela na bana na dolini. Nayebisi ye: d'abord awa nana camarade te, naokende classe te, nasali mongo te, nakende na soldat. Na pose siko question: nakende na soldat. Abi nanga rien. Yana ya kende soda yango ye wana azonga abima. Bon, azwi miso na pasi moko ateki yango na nzaso na mbanda, nzaso na kelanga. Et après nakoma mona miso. Ate ateki miso ni apesi nga mbongo. Abi nakoma mokanda kaka mana bi po nga te nazosi. Bale nazongi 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 na makolo non. Après nakoma yoka mécanique pa ya vie moko bifalo na mokoto. Soki nabosa kombo ya babala te. Mokoto na yo mécanique pa vie bifalo mais lokola kaka mpiaka elaki na biso fi yango na biso na yo chauffeur. Mpe ifalaki mosolo wana na nzela ya konono nasala connexion na nga na bavie wana na nzela ya konono ayolakisa nga chauffeur ayokosanga motuka kosala ngo taxi bis nasi nange bongo akende kobeta konono na nga asala mpe taxi bis to wana concert bayebisi nga bayeluka nga mpana biso na ndenge na nsima omototuka panda oke tobeti miziki dimanche nasala na nga te miziki esili dimanche na ntongo nazongi ndako nalali na nga lundi na ntongo nake mosala. Donc konono nabeti yango pendant depuis 1975 ti 84 nayebi kobeta instrument nyonso ya konono. Mbunda nayebi kobeta yango beso kotia yango wana boyoka likembe nabetaka solo accompagnement base nyonso nayebi kobeta yango. Donc koyemba nde nayemba te, wana eza vérité. Nga naza ntaba nzembo te, mais instrument likembe nayebisaki ye ozotuna soki obetaka biwa soki oza na bongisa nazoya na koregle yango amona obeta. Donc naza moto ngai kombo na yo nani? Kombo na ngai Makiadi, oyo bayebi ninga na bandeko na ngai nyonso konono Makiadi. Kombo na biso ba jeune ezali Patlos. Boyoki bino moko Patros. So olobi kaka oyebi Patlos abetaka kono bato oyo tobeta na musique oyo baza en vie. Mwana ya vieux Mingedi petit Jean aza na Luanda, neve na ye Philo aza na Luanda, oncle na nga wana oyemba aza na Luanda, oyo nga na ye misato babiso mpe bango baya nsima na nga bongo mpe na bima ngola kala. Donc eza nango nini te, nga lokwa naza so tobi kono beta ya kobeta nasali na bandaki déjà badémarche ya likembe awa na te. Ok. Ah, Dimatondo. En tout cas, nasolaki nakomelaki motu mona arépondre nga te. C'est ça. Asala makembe ateka yango na ibe. Ok. Mais sikoyo jare makembe asalaka eza makembe ya 10 000. Nakomelaki ye nayebisa sikoyo osalanga size size monene. Napesi size mpenza. Oui. Po makembe so obetaka eza size ya A4, omoni papier A4. A4 A4 na size wana mpenza olongoli kaka mwa inch ya nayebi soki osalelanga size wana, soki okosalelanga size wana yebisanga, apesanga prix nakopesa mbongo. C'est ça. So arépondre nga wana tosalisi makembe kaka awa. Tosalisi makembe kaka awa. Awa besoin kaka mpona kobeta na tobanda nanu makambo, tobanda ngo nanu. Soki kaka via jwana tina likembe nazwa yango boyoka nazwa yango na regle yango nga moko asala yango asala yango na ndenge Afrique na petit ayebi photo nana mosala. Même ça asala yango différent. Asala différent te, zela natingaki photo ya biso. Donc eza déjà un pas mpona biso. Babiloko mosusu bandeko na ngai tokosala yango. Nga mpe kutu soki tosisi awa tokende ndako te, ndako ezalaka kote awa. Nga mpe naza na mwa bainstrument na ndako, nazala mwa baguitare. Oui, nakozala même na trois guitare, nakozala même na deux ampli. Donc ezalaka kaka na ndako déjà. Nazala bamicro oyo mpenza ba tout ezali, nazala bainstrument mwa ebele quoi. Donc ça va nous aider déjà de toute façon. Concert ya liboso oyo nazolakisa eza likembe ya konono numéro 1, eza te nazoi photo ya motu. Kolona yango. Akokovanda na biso soki asilisi yo moko, non, soki asilisi ye moto. Yango natindaki photo, natindi mpe ntango photo napesi explication na photo napesi. Mais abaja akolakisa biso suki. Soki akosala yango. Oyo aza intéressé ayekola, akolakisa ye likembe. Biso biso tokoprofite te comme ça motu tu ayekola yango, ayekola moto motu eza eza mpona association na biso. Mais eza elengi ya kobeta ah tikako. Mikolo nango babi ebetaki na Mbanza Kongo, babetaki wana bato na bino kaka obenge. Tozoyoka bamosusu baa na Angola ngembeliaka. Kasi bacontinue kosala yango te. Rwanda eyaki ya Rono Molende, omoni. Rono Molende. Musique ta ekomi monene. Ekomi populaire Espagne. Espagne nga mpe nga mpe na longwa na kono oyo azala na Rwanda kala. Ovanda na Rwanda na ba 80 na Tsangu Kikongo. Wana oyo eloko wana obeta na Tsangu Kikongo avant baloba Tsangu Kikongo. Nzambe alingi azoki okayi ngambo na beta wana sikoyo tolongwe na kongo tosali oyo ya biso moko epesi na bana bana biso na simba eza kaka bakana ya babongo conseil bapeso moko tosali ya biso oyo sikoyo bino bolobi ezalaki na luanda ezalaki na césar oyo azalaki kotosi kunga na kono numero 1 ye mpe kaka na kin bango mpe balongwaki na bango basali kono molende. Ok. Eza bongo. Grand César akomaki mpe na kono molende. Kono ya numero 1 na vie atikalaki ye moko na bana ne na famille. Oh. Yeah. Ah bon? Yeah. Ah, ya totali no tour ya ya monde, ya ye moko famille moko. Ah bon? Oui, na bato mosusu wana bango tika bango. Vie mingela tika. Oui. Mama za biso batambula na ye biso Europe mobimba. États-Unis. Oh. Ti Brésil, konono ebeti partout. Omona. Après vient ekufa Afrika. Ah bon? Ekuna meilleure musique na 2005, meilleure musique. Bon, normalement, nakende ya misato, police de Paris na commentaire. Ba chanter misato déjà c'est bon. Mpona kobande. Trois trois chanteurs. Moko to konga mibale bazolanda. 10. Zela. Trois Matoma Kembe, trois chanteurs 6. Drummer 7. Mutambunda 8. Mais biso towacha bato mbunda toujours mibale bo mbunda ya jete mpona kotala na kotomasa. So oza mamba tongosa te mutambunda ye moko c'est bon. Mutangongi mpe alaki. Tolaki biso ebele, tolaki ebele ba 15 mpe. Tolaki ebele. Tolaki ebele. Mwasi oyo bavoyagaka nde ntango basalaki tour na bango na Amérique kuna, oyo aza kobina wana ndeko kaka ya papa Miguel. Oyo nakobeta nini? Oyo aza kobina. Oyo aza kobina. Mwasi oyo aza kobina. Non, mwasi. Eh, man, vinga Pe na biso aza ndeko na ye. Nayebi kutu mo femme wana yebi te Eh, ba wana femme wana batikali baza kobina na kobina. nsima. Mais Ok, ye mpona- mpona tango, mais eh. ndana obeta accompagnement. Ogi mwana ye mo femme ngela abeta solo. Oyi femme ngela pe sala lembaki ne bandela yaka. Ntango abetaka na dole femme ngela yaka. Bongo na solo na bango. O yaka yaka bisa. Nga na nga na tante. Ozomona. Ebisi bobeta bosala mosala malamu eza bien ndenge boye mais bozala mayele na mbongo na ye. Ozomona c'est bon. Il faut olocaliser bato wana nyonso to ozwa bango. Nakoorganize bango soki bapossibilité emonani bango bavisa bazwa bango bakoya na bango po nga soki natika nalobi na bango ake naa na likambo na boye ya bongo boye na boye na boye ndaloba nini oza te. Non, tokotika motu te, hein? Donc tokokende mpenza ntina suka ndeko na ngai et puis tokosala yango. Donc ndenge tosali boye ndeko na ngai, soki omoni ke tokomi na niveau nalobi yango, c'est parce que bato basima na biso. Donc Lambef aza nsima na biso. Alors namonaki te nabandela wapi, il faut koannonce yango comme ça ba oyo bamonaki mpasi na yango balia mpe mon frère. Donc tokopesa, on est là, on a quand même cette capacité, toza na yango. Donc tokokóma ti na niveau wana ke eloko oyo tokende yango liboso, tu vois, parce qu'on a des papiers oyo ekosunga biso. Lokola ye amonani déjà l'essentiel yango wana. Donc soki tolongwe awa tokende ndako. Otuna question te ke banda olongwa tia sokosona te. Mais- Miezi nani? Mutu moko abima nsima na Kisasa boye ya batala. Non. Donc Biso na Kisasa tolaki kaka konono na Makembe, tolaki konono na orchestre Mambata. Ah, ambata mpe basala orchestre na bango. Basala orchestre Mambata ntango na biso eyaka Makembe, mais place konono atelemi soki oye na likembe okoka te, bien okoka te. Ezalaka konono eleki eloko mosusu, eh? Bokomona, bokomona valeur ya konono. Likembe ya konono eza réglage ya guitare.